Bien, très bien. Motema nde ekote yo très bien. 26 10 naza na esengo ya kopresente yeyo likane tout le monde. Nzambe akotuna ye eske mongolove ekokaki po papa alingaka abina na mama sera krist alingaka mateya ya paster moto ozolula apesaka miso punition etalaka ye koleka na televizio. Elongi na ndoto ezalaka mpe mwa richesse. Jonas Naku. Nakomi komona lokola nanginda deja kala osekisi malade nakoma sekoza guérisseur pene nonga na krake mosikano nakoka te. Marie-Jeanne! Marie-Jeanne! Oyo ndako oyemba makasi boye. Mama, mama, otanga lipete. Alingani boye te. Alinga boye te. Nayebisa yo ezalaka ndaka bangala te, ndako oyo ezalaka ndaka bangala te. Naboyi na ngai makambo. Mama Marie-Jeanne, nga nabengi yo. Naye nayeba vérité ya nini oyo Pululu aza na mposa ayeba. En plus mikolo Pululu akomi kaka soki abimi ake retourne kaka butu. Nini? Est-ce que likambo se passaki a na absence na nga, nga nayebi te to comment? Eh, pardon mama, naboyi na ngai likambo oyo. Mpo moto aza moto, soko yo moko mibateli te, moye moto abatela yo eza te. Kasi yebisanga nde likambo yango te, yebisanga likambo yango, nga na mposa nayeba likambo yango eza nini. Eh, mama Marie-Jeanne. Naboyi pardon, mpo yo ozalaka likambo boye. Eh, okei kobenga. Allo, Omeline de Bundes. Allo, MC Changala. Yaka, naboyi. Leo na obenga moto te. Nazoyoka yo mawa kasi. Mwana aloba na ngai. Mama, nga naozela yo loba olongwa nga nalala. Mama Marie-Jeanne, mawa. Zinga no di pardon, pardon die zela. Mama Marie-Jeanne alobi likambo azokanga mawa, moya aloba eza te. Mama Marie-Jeanne nga na comprendre te. Moni naza boye. Leo na pokwa nga na ofandisa papa na mama na loba na bango. Parce que die ozalaki te nga moko. Na puyula manka, Mama Marie-Jeanne pardon stop. Fanda na wana. Na puyula manka nga respecte. Mbala liboso mama ya Pulu amanke nga respect ti na suka. Pe nazoloba na ye, continue koloba. Pulu amanka nga respect na miso ya papa Maswaku. Ye azalaka soki amanke nga na minute wana kaka 2 secondes eleka te, Pulu fo abenga nga s'excuser. Ayebisa ngai maître oza ya na biso pardon alimbisa nga nalobaki kaka mpona boye boye mais Pulu banda manke nga respect ça fait 2 jours. Aye ko s'excuser te, azobima ntongo soki azoya azokota nga na obima Pulu atiele moto baza obakela nga bageste. Namonaki mpe Aza mokolo leki na ye. mosusu Dérapage ezalaka. Die, die, atali yo boye, die. atengoli yo. Nayebi bino Kasi bien. likambo yango nayebi Wa baleki na nga. Mama aza mama aza ndoki te, Atengoli yo boye. Tala. Fiu! Eh! Mama pardon, hein, olobi déjà kokende Te, nga nalala. wa baleki na nga tobanda na Atika bino kasi nga nalala te. tobanda na bino nga na amuki bino boya mikie nga na boko bino baleki na nga ti tokomi boye nayebi comportement Parce que die problème edérange nayebi eza. comportement Pululu Oyo ezo nayebi dérange. mama Marie-Jeanne. Oyo ezo dérange eza. Obi likambo awa nalingi nayeba Eh. problème nini. Mais eza leki na soka manke ofandisa etuna ye. Pardon, nasa mosala na ngai mpo nkombo na ngai ekotangama ye. Mama Marie-Jeanne oloba na nga ke alingi likambo te aboyi na ye koloba Mais likambo yo eza nini. Nga mpe naso na mwana nsuka pale yo folongwa ba faux mère. Nandimi nayebi ya nayebi ke nayebi na ngai ke eh, grande sœur na ngai nayebi ke pire sœur na ngai Naomi Moki azali mwana aveni na bino mais nandimi na ngai nabeba na ya na ngai mwasi ya alobaki yo bengani mama na biso aveni na mosala mpo ngai na longolo papa tiakala te ngai Wana na likambo nini Nako- oyo ngai na Oyo Na likambo nakopanza yo ozoba famille. biso ozolinga oloba ake okoloba na oke oboyi no makambo bato mama Marie-Jeanne eza nini. ozalaka kindoki to nini. Oyo olinga oloba wana mposa oswa motu na nga. Eh, mama oyo ah. Pardon, oyo eza likambo. Yo omvumbwaka mama. Nalobi to be nalobi. Donc moto yo tiaki motema aloba ye wana. Mama omvumbwaka? Te loba soki omvumbwaka, omvumbwaka. Kie, die, tika mama, tika mama bato afanda kimia. Oza mwa mokie. Sikoyo pululu nde ntanga Oza mwa pululu mokie. kaka nde nga na Oui, toyebi motuna esala. oui, die, yamba liboso Sombela ye tala. biscuit kaka. Kana aja na wana ya na Tala. nga sombela ye biscuit omonaka Tala, oseka na ye. die. Nayebi Pululu bien. Oh. Nayebi yo bien. Ntango likambo ezala Pululu azalaka na likambo nayebaka. Pululu akomanke nga respect ti na niveau ma Pululu amanke nga respect liboso maswa. Yanga akela na chambre mpo namoni esimba te mpo namoni neti bino tobona mposa ala na salon te lokola naoderange bino nasonga akela na chambre mpo nayebi so likambo ya Pululu Mais naoloba. nga Pululu aza nazwa leki na yo. solution. Yo ozalaka bongo soki ovandisi bato olingi koloba eloko te. Nana anda makasi na posa na fanda pe te. Eh. Posa na ya nayemba na nga oyo bobombelali amo oyo ya monene eleki ata ba 100 ans. Oyo ngai nayemba te. Ngai na nda oyo. Ndako na yango aza na 100 ans. Oyo mutu ezali yo. Na akozala 100 ans. Soki eleki ba 100 ans biso. Ngai na tata ngai na ose ate. Nini oyo mino mobomela bobengisaka mutu ya na maasi. Yo papa tya ala. Yo papa tya ala. Papa na ye. Oyo bota ye. Yo mama Suzy. Mama Suzy bantu te. Nini ngai? Se enga na nda oyo bolo ota ye. Po nani oyo bobebisa bobengisaka bo yaye na ndako mais aza ya na te. Na nayemba u te na ndako. Nzoka nazala na mutu moko kasi oyo mosusu aotia pe panza. Nani wana nani? Moto yango nani? Bana na ba meta eh na ba eh na ba oyo mwasi na meta te. Seke biso nyonso bolo ota biso. Natuni yo. Yo oyebi likambo mpo na ye? Oyebi likambo? Tata. Mama, aza nde onaka te tobotama na ye te bolo ota ye. Nayebi te bozwa ya ye wana. Wana yaya na yo mwana na biso ya liboso. Sima yo olandi après oyo mosusu ya mobali. Komona mbo ana. Komona mbo ana. Meta nsakala. Komona nsakala. Ah, poni bobambola motu omo oh, ya, ya famille na ye te nayebi makambo nyonso nayebi na place bo ena ota ye nayebi na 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 nayebi te bozwa ye wana yo oyebisa biso oyo yo oyebi explike biso naza na makambo ebele oyo nayebi na nda oyo lobaka nayebi nafela na posa na naza bebe oyo bolo ota oyebisa mama te bebe oyebisa mama ozwi makambo oyebisa yo fanda bebe yaka ya mosala ne bebe mama ano nde olaa te mais ayo nyonso abengaka yo moto moto azomba moto esalaka te ayi nde olaa te afingaka yo bongo afingaka bongo so nayebi se naza na posa na ye eloko boye yo moto azoba oyo ozala mposa olie eloko na nda opai ye oyo bayambi aza omesi na moni eloo na nda oyo nga nazala su na nda oyo te ye na ata nda oyo avana toyeba oyo nani amu oyo ndako nani azoba nani azoba te na ata nda oyo. Mais qui a dit des bêtises comme ça? Hein, wapi? Ozonga bébé pululu. Bébé pululu. Bébé pour. Bébé de maman. Papa makambo oyo ozwi yango wapi? Yebisa papa na yo. Yebisa nyonso oyo ebombama ebima na mpasa nga so na na oyo namoni ata ere so na lamo ina nga oyo to motu oyo mobota bolalisaka a na salon motu oyo mobota te botia na chambre nalamu ata uta ata uta baleya moto soki esala mpe bongo te tokolala te tokolala te lelo donc likambo eza monene pululu fanda nzambe na ngai nalaki koyebisa makambo fanda afala te afala te sikoyo okoyoka makambo yango verité yango okoyoka yango ya kotelema papa motema na ye nsima na yo te nafanda namona nazala a na likolo na yo alors so nga mpe bolo otala ye nabima maleme yoka so sikoyo oyebi verité toyebisi yo verité okosala nini abimi e azwi biloko nini maleme mpona oyo tosa me olala toza famille te na famille aye aza famille meta amemi yo banda mwana ti lelo okomi papa bona famille toza toka na bandeko te ata oyebisa vérité oui nazo vérité boyebisa mpenza vérité kasi nazo vérité naye na ye oke wapi oke wapi vanda kasi bolo otala na mbula nini na mbula nini aza mokolo na yo mais na ndenge aza wana mais yo koloba na motu te lokola olingi vérité yebaki soki nayoki yango na motu ozwi nga mabe pululu bebe bomba bomba papa pardon tika batrouble no okenda kosasa libanda omona okomi kogangagangagangaganga makambo oyo papa no alingi ayebisa yo bakoloba olokota ye oganga na balabala soki toyoki yango ke prison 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 koyo soki opanisa moto tolokota na kasi te mpona mais mpona biloba na yo bakamoko okolia fungule na prison oui yo koloba na motu te yokanga bo mbadi mbadi te te mbadi po aloba te po aloba te omoni. Na mokili bapesa bato bana ndenge biso nakosomba mwana soki nga na mama no tozobota te, soit tosengi mwana quelque part ya bebe biso tobokoli ye, donc babenga bango enfant adoptif. Ata bino bokobotama na bino, mais mwana wana tokobokola ye ya biso. Donc ndenge ezali wana abini naye place aza te, akoyoka biso. Donc sikoyo yokonga secret aza wana, aza mwana na biso po biso tobokoli ye, mais biso te na mama na toboti ye. Mais tozwi Omoni ngambo yango, omoni. Boma te. Meta, verité nini yo ozoluka oyeba na kati ya ndako ya solo wana? Pululu vraiment aza moto akolanda na kati ya ndako. Hein? Mama, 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 nga no toyebi Pulu bien. Mama, Pulu, nga namema Pulu na maboko na nga banda bobeba. Pulu, Pulu abotamba misu na nga, namemi ti Pulu ako mobali monene boko. Toyebi Pululu bien, mama. Pulu azali bambeli babilobaloba na ye, mais toyebi ke abimisa bavérité moko boye. Pulu aloba pamba te, mama. Pulu soki alobi likambo, seke likambo moko eza na kati wana. Jamais Pululu aloba makambo oyo eza ya lokuta boye, mapa. Sikoyo Meta, yo olingi oloba ke yo oyebi Pululu koleka ngai na yo na Pululu? Ngai namemi bino 9 mois na libumu. Sikoyo likambo nini oyo ozokufa na kolela boye? Pululu akoki kofinga yo? Ozokoka koloba Hein? te, papa, yo oyebisa. Eh, Yesu. Mama, to pardon, mama na ngai na boni yo, Meta, pardon, mama. koconsidere bainjure ya Pululu envers yo te. Hein? Mama, Pululu jamais akoloba nga ke mwana balokota. Marie Nga Jeanne. naza eya droit, nga Mama. na kolo ndako, toza kolo ndako Nina. te, eloko balokota na ndako na biso. Tika na longo, zonga na kuna yo mpe tika kombrie bato depose batasi wana persona longo na wana. Hein? Mama, bongo nkanda mona ekoma epai na ngai. Ndako ekomi kaka kopelapela moto. Pululu apelisa, Meta apelisa, etikali moke. Die merci baya kopelisa. Mama, Ya makambo eza wana, tata, soko mona jo osenga makambo na ye, boloba na ye bosembo. Ya yo nini na kati ya Aza na posa bosembo, olobombelaka mona Abima, makambo sorte te. mosala mpe esilaki balaka. Yo mama, oso oza na kindoki ko kindoki no kolia bana na Mama, obota. mama, Awa oyelaki nde mosala, oyoki? Longo wana, poske makambo ya famille etali yo te. Mona nisi. Mami, mami. Ma fille, viens. Na biyaka na tikana nokuba maka kolela awa. Bolingo matiso attention boboma biso na bavesa. Ma chérie, calme-toi kasi na expliquer yo vérité, ok? Olingi bayeba, tika bayeba. Likambo ezali awa, likambo ya liputa, maputa na ngai batindelaki ngai lokola bazali bana oyo o nini, botika naloba ko. Koba te, mama, koba. Nakoteka yango, bayoka, nakoteka yango mpo nafutela mwana nga mobali mbongo ya classe esili te. Bongo mpo tekaka, il faut tomboka makasi boye. Eh, eza nde liboma etikali kaka tokende kuna. Oyoki soki na seni mpe mpo balobaka Zongo Ah, vanda. tika nakovanda na commandement na yo. Okoma comprendre pasi oyo ya pasi ya na Congo. Il faut ezala pasi, il faut ezala Pasi nde pasi. ekoma Mama, kolobisa okondima mingi. okondima ngai te. Eh, banda na zemi ti bokoma boye ya solo. Mama, Merci. osepela. Yango bokopesa ngai. Okosepela. Eh? Nzambe akosunga. Merci, bokopesa ngai yango oyo. Ozobaka Nzambe atiko owumela, osepela nakobala kitoko, ye mpe osala kitoko. Donc oloba su ndenge oloba te. Yango wana nazoloba. Ya solo. Oyo kanga. Nakangi. Non, ezali juste nazo expliquer, naza na mbongo moko wana boye emonani te. Sikoyo fana futa bafrais, nazo expliquer mbongo ebungi na ndako. Mama azono comprendre tela nde bokuti azogangaganga wana mpona mambo ya classe. Ya grave eza bamama Nazo expliquer ke mbongo ebungi mpona futa bafrais, nasala siko ndeni? Eza normal, bamama na maputa na bango oyebi kaka nde bazalaka. Mitema na maputa na bango. Sikoyo azomona alongola liputa na ye ata pièce ne moko ateka. Ngai mama otika liputa te. Moto abisa mama otika liputa ebakata. Donc ebakata propose mama. Ye nde apropose mama. Ngai nazo expliquer ke mbo nazali na mbongo afuta. Yango nazo En fait, il fallait na sisa na ba frais et puis euh, na na confirmer place en salle. Omar, milo azotuna totalité. Te yango nazoloba donc soki nasala ba sommation nyonso esali kwa 350 yango nazo expliquer mama azo comprendre te. Ouais, c'est pas grave. Omar, Omar, on fait ceci. Olinga ozala garde. Oyo kasi ozala souci, on dit que souci. Oui. Donc ça souci, ozala souci. Ozala garde. Pas de souci. Beyonce mama nga sikoyo nasepela kokola mpe mama azoganga boye kokola des fois ça énerve omoni ozo expliquer ba réalité bon ye azo comprendre nango te kaka ya moninga mwana kotiela pilipili na mungwa nga soki naza koboya mwana mwasi wana naza koboya mwana mwasi wana naza koboya ye na ntina naza koboya ye pamba te soki nayebisa yo yokanga nafungoli nafungoli mpo na kotali soki naboyi ozoboya ye oyoki kasi nga mpe yango mona ozotula oyo olingi omara bana mwa moninga te yo ya mwasi baobali yo na ye nani abandi liboso naboyi ye mpo lelobi okozala enyatolo na ye ya kopangusa makolo Nionso ekokoma kaka yo okokoma zoba namoni yango mingi mingi yango wana mwana na ngai pardon pardon basi baza mingi oyo okoki kobala basi baza mingi yaya okolinga okolinga mwana mwasi wana akobala ye te akobala ye te ebongo ezalaka te oyebi bien ke biso todepandaka na yo mais comment ochanger comportement mbala moko eh, siko na age oyo yanga vie de loin na bando bima na bino koeluka eloko ya kolia nga moko ou bien nakoma bisengasenga emilo ben olondo ye azalaka na afrique du sud kuna ben olondo Même eh, eh, supermarché la grâce, la grâce, supermarché la grâce na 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 ya papa Vicky na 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 euh, soki na kanini awa na hyper soki cité vert. Oh, mais comment bando zwi mobali ya onéglige nga tata na yo onéglige bandeko na yo sikoyo nde nazoloba boye meme loso eza te papa biso kuna hôpital mikolo kutu baninga basala kutu grève bazofuta biso te okanisa neti naokosa yo neti naosala nga nazwa mbongo na mbongo yango kasi naotya yango wapi okanisa omaka bato omaka lote esenga sasombe eloko ya sika mopesa mobali mbongo mopesa nokono papa mbongo batiaki na biaki so biaki basaki detourne to mbongo mama tika ba explication bele biaki ekoma na omar ndakoma biaki kaka oyebisa oyo ya papa kaka bato okotisa na makambo ya milo osala mabe akoma kimia paul kaka paul kaka soki aye paul kaka tozalaka ne aona nasipaboki tombeli mozomona kauti mosika baza na susi ya tata okoki moto oza sur place zwa mobali aza na suki yo kozwa mobali aza inachevé taliban te alesiko mobali bongo abaida mabe tata naosepelisa tata naosepelisa namoni omari kota stade bato nyonso balandi babetekako asali asali vita kanai nani ntango atali bakofro nde na arbitre oyo stefani mata vita ima Sur ce, nami lobeli étant donné aza mwana mwasi automatiquement apesi ndoi ya mama anti mama ndoi na ye jeune fille bazobenga pembele pembe je vais manger qu'est-ce qu'il y a non ça va ça va Nadia au chauffeur Nini Changer pourquoi hmm? Ça va euh... Nadia Milo Sili déjà Viens manger. Mubwaki na mango ane kolia. Eh, nayebi te eh, soki bato babosanaka mama wana azomerite te azomerite te kozwa nkombo na bino ye azomerite kindoyi te eh? Omar okoki kosala nyonso sauf yango epuis Omar azali na mposa mwana ya mwasi te azali na mposa mwana mobali nga na ye te Karine Kaya nga bi Karine soki mwana nga naboti mwana mwasi napesi nkombo. Sikoyo ekoma apesa mama na bango na ndenge nini? Noko nakobenga mwana na monoko nanga mama nano nabenga ye te na kombo nabengaka ye te. Yo oza consciente oyebi makambo mama naloba. Mwana nayeba te soki nafina soki nasala. Ah, tika makambo ozosala boye ko. Nga akobenga nga tata mwasi mais yo akobenga yo mama. Eza problème. Donc ndenge eza wana aza na affection no aza mpe na affection na ngai. Oyo nake koluka oyebi ke famille na nga nga aza na famille te famille na nga eza yo famille na nga eza mwana oyo aya na nga donc famille na nga etikala kaka yo wana famille no wana famille kota tata no kota mama na yo mais nga na eloko te donc bino nde boya famille na nga fongola motema tika nga nakende mpo invitation moya bapesa ya mibale ezalaki te ça dépend ndenge eh, possibilité ezalaki bakoma kaka komi mama na mwana bokeka nzela moko ezalaka bongo te mino ezalaka bongo te ndenge eza wana zala na kimia napesi yo naza kopesa yo assurance moko ke une année eza ebele meme deux ans eza ebele eh. nga nakoya nde moko te ebele yo soki ozotangela yango nayebisi yo te nazokende na états-unis nakobose na façon moko oza meme pas na idée na yo na mwana boolanda oyebisa nga me nayebisi leki na nga aza na rale patrik loleka patrik nani loleka mm. patrik aza na rale wana états-unis aza na bamina baza wana bajano baglodi baza kuna na rale ndenge basala quelque chose toyebisi nga tosala bademarche na kobomba yebisa nga ta mosusu mpe patrik alingi atindela mwana invitation keka makambo ya voyage nalo bato mingi bayebaka siko cette fois-ci ngai so bato bayeba te nabombelaki yo na ndenge ya mabe te natango ndoki obie nasala boye te ezalaki ke nake nano na ndenge ya nga moko mpo soki nabetelaki yo esimbi te omoni te ke ntina te vomie kobomba nano secret ntango esimbi nde sikoyo oyebisi motu Okende wapi? Mama, mama. Meta, Meta, ya Johnny. Tu pars où Sans réponse. Ya, ya Johnny, ya Johnny. Ya... Non, laisse tomber. Tata nalanda ye nalobaki te boloba na mwana bosembo bosembo eleki nyonso mama nalanda ye natali mona abimbi mona abimbi atohinga atohinga sika nalobi te nazokoloba na ngai te bosembo eleki nyonso e bosembo Ah! Ya Johnny, ya Johnny. Le diable n'a quoi d'accord. C'est pas possible. oyo kingo ya otelemi ezalaki ya nini ya forme tyakata valise moko ekutaka molimo litambo wana benda litambo bongo likundu C'est qui Entrez, s'il Bonjour. Meta, la joie. Bonjour. Ça va? Omona. Zepona yo. Ah. Otomona courant batie te vraiment. Clim ezosala te. Ça va? Vraiment, je suis ravi. Yo, malgré c'est la première fois, déjà na Facebook, on a des amis sont là. Ah, tu es belle. Oui, même na Chine, balobaka bachinois baza ebele, baza kitoko mene namonaka na Chine, bachinois yo nayebi te kua avec miso na yo on dirait osangisi coréen, chine, japonaise, turquiennaise, londonien, français, américain. Ça va maman? Oui, ça va. On est vraiment, ça me fait plaisir. Une petite nouvelle. J'ai kaka visite. nayaki naye kotala docteur na yo nani kopropose mwa likambo moko parce que naa na problème moko nayebi te soki okoede nga na problème yango parce que natali namoni moto te boyebanaki déjà na face tosololaka déjà bien. Tosolola bien, tolingana mpe na face, on a déjà tout parlé, c'est ça quoi. Kaka ndeko wana yango na ye andeko solola na ye soki okopermettre nga. En fait naa na problème moko na ndako esika na balaka, naza na problème en fait, naza vraiment na mposa pour le moment nafanda na ndako te, nalingaki na se déplacer nanu, nazala mosika ya ndako pour que mpona quelques jours, jusqu'à quelques jours, après nakozonga na ngai mpona sisa makambo naza nango. Wana nalingai na meko propose s'il y a moyen okopermettre nga nazala moko quelques jours awa, après nakokende. Mais eza lokola oye na ndako na yo, ozolobaki ndako nanga batya kopo wapi, eske nakomela mai? Sisi toi nazalaka nga moko banda nauti Chine, malgré nazozela baconteneur. Je crois oui, mboka totikanga mokala, mboka totikanga mokala, nayebi te ozonga mpe nozwa bilamba après oye bien ndenge boye ye mbala moko. Non, naye nanga mbala moko, na mosusu eza nanga nsima, naye nanga mbala moko. Soki opermettre ngai kende na ye boye. Ok. Soki epose vraiment Non, non, non. problème te. Pas de problème. Bon, mais eza te parce que nga awa, malgré les gens napesaka mbongo ya 6 mois déjà, nasaleli 2 mois, etikali natikali 4 mois, etikali 2 mois. Lokola oza so oza na besoin ovanda 6 mois, une année même, olingi ovanda non, à l'aise, atanga soki na voyage natiki yo ovanda. Merci, merci. Eza mais eza merci vraiment ndenge ondimi nafanda mpona mwa douche so bongo na douche, douche eza bon. Sim, sim, sim. Que amo muito me compra samba pito pa. Ya, obrigado, obrigado, obrigado. Nakoma malamu na Congo. Yebi kaka donc Congo mpe na baréalité nango. Nakomaki malamu na Congo. Nazotala makambo nini nakoki osala. Nauti obenga mama Babi Kuitila Linyongo Rachel avec Soraya et puis Abel. Abel Rondi. C'est qui, s'il vous plaît? Entra, entra. Bon, oh, bom dia, DiCaprio. Bon dia. Ah, bom dia, DiCaprio. Kanga pot. Okomi oloba portugais? Nde toyokaka nde koloba bon dia, bon tarde. Nazo rappeler yo, hein? Bonne noite, donc Nazosolola. ata fiche ata bon. Nazosolola na mutu na yo Ivete Mazeu. Ok. La grande dame d'Angola. Ok. Nazoyebiseke nakomaki bien boni. DiCaprio. Ouais. Obungi te nde na expliquer yo. Te, namoni bien. Plaisir asakana te. Prêtre. Ah ouais. Avanda bakiti eza te hein. Ah, ok. Nini ko? Ouais, ça va, ça va, ça va. Voyage de bien. Oui, c'est bon. Angola nkolo biso tomesana ba avion. Ah. 45 minutes kaka Angola na kokoma Kisasa ko. Ok. Nde na telemi na ngai nazotala nde bandako etongami. Bon, bazotonga na bango, hein, Angola azotonga vraiment. Eh, mabe eloko namoni awa na Congo, construction, bato bazobongisaka oyo ya kala. Ok, na Angola eza mpenza ke bakozotonga biloko ya sika, ba construction oyo ya sika. Donc tokomela sikoyo na groupe eh, na epa mobali ya mayele ya Willy Soba zala ndeke. Oh, ya Willy Soba. Nakomeli ye ah, azali na mère ani loboko. Nabi ah mais boza ba bino toza sikoyo na kati ya LODR na place tolambaka na restaurant na ngai ngai ah ngabi sikoyo nde naloba boye donc na na nzela nakende nakutana maître B Majiski brifi la merveille nakuta naza na kino nani yo de confirmer bato kendaki naza na kini mpo namoni fio victoire baginama 12 étoiles oyo aza na salon de coiffure na château rouge wana ya kitoko na château rouge salon kitoko elanga ya victoire baginama ye bazala na groupe atinda bafoto trop boye ya banini ye akomeli nga bonne arrivée na congo mais aza na paris parce que nasalaki voice na na nani Na groupe. na groupe nakomaki parce que namonaki mpe papa louis kabiko azalaka na bicetre na kremlin bala mama ivete kabiko namoni ye mpe acommente alobi ya solo azoya ngabi wi azoya namoni seke bakondima te tokanga photo selfie pesanga telefone wana po bata tembe bazali Hey, neti super. moto lokola jidem mokoko Ouais. ye aza na ngola ayebake nazali awa ye mpe aza na groupe na fwala mandiki Eh, attends. Ah, osala tindela mpe ya papier makasi na lyon ayeba ah mireille mayamba amona contre jour senela ok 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 C'est là. ndele Attends. Fallait son, eza na pote bake. Attends, photo. Ok. Attention. okomela nini kazoza nayaki mpe na biloko na ngai naye na kazoza naza na kuka naza na tigre nani omela oyo omela nini nana motu no nani olivier bojo olivier bojo ya na tadele mutikile ya lwanda Eh, ye atekaka eh, na kikolo kuna mingi alingaka mingi nokal na biso tozala na yo omela nokal toni ogoute quand même yango omeka yango namela na ya biso kaka namela ya biso bonekini batala nati tikisekeli bakundi nanu te ezaka na belgique si lelo ezaka na belgique bakunda te bakunda te Ok. bakunda te bango bayebi eloko basala Ah, Bikab! basakama te kini ça va yoka tozela yo naza na makambo ebele vraiment donc nde naye boye ya kosala Euh, Oui, osala. donc nalingi nazwa mingi temps ya soki okoyede nga na bacookes ebele parce que napesaki makambo so 1015 mobala lolendo namoni azopesa ngai retard parce que biso biso tozalaka libanda toyeba réalité toteste yo nakoti okende kota papi messi mandela mokonda bao baza bata diamant nango bano espace ya 30 minutes soki osala yango te namoni opesi nga retard ok yo soki oza na vitesse tosala mabebele non nazali parce que nga mpena nga boye nalobeli lobeli yo nagangigangi na groupe whatsapp nalobi nabengi deja bana mai ban esprit bayebi ke bayebi ke pretre azokoma yango nalingi toorganize ma rencontre moko boye nabengibengi bango bamoni yo bango to baye bamoni yo biso parce que ya na petit frère moko aza wana aza yana ye azalaka na belgique wabeti mafumu donc ye babengaki mwana mongwanda ya solo po alataka weston na weston ngabi me pretre mpe azali komona ye donc déjà bayebi namoni nalinga bango tunde bazanga lokola bazokura bayebi kozawa toorganise mwa tokosala yango journée journée tosala yango weekend samedi week-end ah oui week-end c'est bon parce que Le vendredi, jeudi, on va vendredi, occuper. samedi. Ok, pas de problème. Donc, il y a la famille. Alors, on va accompagner tout à l'heure. Hein? Oui, on dit rien. On accompagnera tout à l'heure. Po naza na voiture mona otambola yango nazongo express donc c'est à dire nga te oyebi kaka mboka na bino ko yango na doue yango pendant ba séjour na nga nga eza na disposition na nga. Ah nayokaka mingi bolobaka moko nayebaka te soki ezaka mbongo soki ni documento eh, documento documento se no tem documento defa na ngola mutu vamos donc soki oza na documento te eza mokanda document soki oza nango te defa soda ya ngola kokanga parce que na ngola blaki te angola soki oza na mokanda te bakokanga yo epuis nde tomonaka chauffeur azotambola awa aza na permis te kuna na ngola na seconde soki to permis azwa permis mpona sala na perti toke na restaurant kuna omela nini soki bakuka na tiaka kuna na na frigo na bango plaisir omona yo pesaka une minute une minute. Ngai na mawa nakokotala bato na misu te mpo na otala degre ya milu nde azalaki na mobali ne ya boma totikali kaka baveve bo notamu na misu te tika tibawa esila ngai nota bato na misu te. Nalobi ya tata tata sikoyo yo sikoyo mokanisi yo po tozonga mboka yo yo okende mboka yo zonga. Combien de fois nakoyebisa bino ke po tozonga mboka nanga na bino buibui kwikwi pongo boza bana na ngai me boyebi nga papa na bino nasalaka te moto abandi kosunga biso milo milo ye wana mpe mobali akufi mosala mpe azosala te tokovivre koma nateka biloko ya ndako tozonga mboka si nabengi na mboka kuna nabengi koko na bino lobelu matu pipa na basi kindongo omoni ndako ya pierre pinzu nani yango tokokomela tata leki pierre pinzu botika nga nazonga mboka ah moto akosunga nga aza te mboka pays nini tokende bokoli na pierre disu dia mingolo futa mingolo pays nini bokoli na pierre disu oyebaka ata simon nongi na mankengelo seke nani ta polo miako papa kayo moko ta bakombo opia biso okoboma biso bakombo na soki otangi yango okosala ata 45 ya makala ezotela na minute oteki mpo ozwi bénéfice okoteka meme 45 ya makala kizenge buibui na mboka buibui kuta akozala interesse na mboka mpo kibomoto ne nzambe alongola yango abambi yango yo nde kutu na kizengi na yo nde ozala ye tanya mbeta yebaloba na mbeto te na mboka kuna si bayebaki na bota execteur na sardi na nini yo isifi bakatu kaka mutu mutu huile na huile yo lokola oza mayele te mpo moto aloba ndo afafunga execteur afungola mémoire malemba le mpo bakobwaka kaka motu Huile ebele eza na facilité. Sardine oke mboka sardine. Eloko vraiment na ngai nasola no milo ngai si tovandaki mpe awa nazali na bademarche moko na osala depuis kala. En tout cas nzambe vraiment aye korépondre nga sikoyo nde nasengaki nakotiaki nasenga demande ya visa. Nzambe apesi nga visa. Ah bon? Yango nakomisi nzambe grâce ya camarade na ngai Pamela Azevedo oyo aza na États-Unis. Azevedo atindelaki nga invitation. En tout cas atindeli vraiment invitation wana na motema malamu po ntango ya ye ntango natindi akotisi kaka na ambassade nzambe arépondre nga nakotisa na ngai ya bato ebele ebele batinda meme. Esima te seke Nzambe alingi nakende na États-Unis. Donc euh, mwana nakende na mwana eza te, nakotika wana mwana. Omoni mwana wana aza mwana na nga, aza mwana ya na nga, aza makila na nga. Yo oza mwasi na biso. Lelo so Nzambe mpe asungi apesi yo mobali mosusu, okobala no problème eza te. Mais lokola nao Nzambe apesi te, nga na voyage. So na voyage nakobunda, donc nakende koluka. MI na eza ebele. Nakoya nakobengisa mwana obe nakoya kozwa mwana na yo. Il fallait ozwa invitation ya deux personnes. Yo moto osokipa na mwana wana, otikelanga mwana ndenge amesana na mwana. Milo. Yo moto omesana na mwana. Milo. Otikela na mwana. Naboyi te. Nga namesana na mwana. Nga akobenganga tata mwasi. Mais yo akobenga yo mama. Donc ndenge eza wana aza na affection no aza mpe na affection na ngai. Oyo nake koluka oyebi ke famille na nga nga aza na famille te, famille na nga eza yo, famille na nga eza mwana oyo aya na nga, donc famille na nga etikala kaka yo wana famille no wana famille kota tata no kota mama na yo, mais nga na na eloko te, donc bino nde boya famille na nga. Fongola motema, tika nga nakende mpo invitation moya bapesa ya mibale ezalaki te, ça dépend ndenge possibilité ezalaki. Bakoma kaka komi mama na mwana bokeka nzela moko ezalaka bongo te mino ezalaka bongo te ndenge eza wana zala na kimia napesi yo naza kopesa assurance moko ke une année eza ebele meme deux ans eza ebele nga nakoya de moko te ebele yo soki ozotangela yango nayebisi yo te nazokende na États-Unis nakobose na façon moko oza meme pas na idée na yo na mwana boolanda. Oyebisanga me nayebisi leki na nga aza na rale Patrik Loleka. Patrik nani? Loleka. Patrik aza na rale wana États-Unis, aza na bamina baza wana bajano baglodi baza kuna na rale ndenge basala quelque chose toyebisi nga tosala badémarche na kobomba sanga ta mosusu mpe Patrik alingi atindela mwana invitation keka makambo ya voyage nalo bato mingi bayebaka siko cette fois-ci ngai so bato bayeba te nabombelaki yo na ndenge ya mabe te natango ndoki obie nasala boye te ezalaki ke nake nano na ndenge ya nga moko mpo soki nabetelaki yo esimbi te omoni te ke ntina te vomie kobomba nano secret ntango esimbi nde sikoyo oyebisi motu sikoyo ozomitungisa manini emili. Bon, en tout cas, merci. Nalingaki oyo ya sur place oyoka eloko nabengiselaki yo parce que yo oza avocat na nga, nakolinga te nasala likambo sans ke yo oyeba. Apesi oyo nasali okoma non mais yo olobaki te mpona osalaki bongo te mpona nini osala bien te. Parce que j'ai essayé un peu de contacter mon petit frère Legende Kuba Mbongo oyo aza na Allemagne. Abi te vie kosala bongo te, luka avocat na yo bosolola. Justement loko ozalaki na Kin parce que olingi kovoyager trop mpona kona kosambela bato par-ci par-là. Alors alingaki atikela biso mwana wana. En tout cas toboyaki toboyaki na ndako, mais finalement namonaki na accepté. On ne sait jamais na vie. Alors na procédure ekozala procédure ekozala ke ozwi mwana ya bebe batikeli yo ye ogarde kaka titititi, peut-être je ne sais pas la langue soki likambo ekokoma yango nalingaki yo tosolola oyebisa nga procédure nini nakosala mpo nazwa mwana wana. C'est seulement ça? Oui. Bon, toi, on a deux cas. Dans la situation, wana, premier cas, ezali, il faut mwana wana ou adopter. Donc, il faut ça là, document, il y a adoptation ya mwana wana ke ou adopter comme étant mwana parce que aza susu na ba parents na été et akozala reconnu ke aza mwana na yo. Donc, akotangaka moto akoreprésente ba parents na ye na ba école ezali yo. Donc, il faut ozala na document wana parce que oyebi ka nde nayebisaka yo, la loi est dure mais c'est la loi. Donc omona makambo mosusu néglige yango, mais après okomi koloba ke nayebaki te. Nul n'est censé d'ignorer la loi. Akanisi ozofanda nanga mwa mingi, ozoyeba mwa makambo oyo. Le document, tosala badémarche nango, toke hôtel de ville, tosala badémarche nyonso tu esika nyonso tokota po tozwa document akoma définitif. Donc elle doit être reconnue comme étant officiellement mwana na yo et tout ce que kokoya document wana ekocouvrir yo. Même à la longue. Même à la longue. Oyo barécupérer mwana wana. Non, esalama te parce que document wana ekopesa appui ya couverture ya mwana. Parce que nayebisaka yo ya des fois nasepelaka na volonté oyo oza nango malgré kofuta biso ezalaka mwa mpasi mais ondima ozala na avocat na yo po adefendaka yo epuis oza na médecin na yo ozali citoyen moko a, a beaucoup respecté parce que bato ebele baosala makambo na ignorance ntango akoma devant justice akomi ko se rendre compte que makambo banda kosala ezalaki à la congolaise. Monsieur Tsakala, je suis vraiment très content parce que euh, tu aboutir na ma demande au Sénat Kingaï, je crois, tous les dossiers sont là. Euh, je pense que kotala yo moko mwana akomi officiellement mwana na yo. D'accord. Donc euh, pour moi eza plaisir parce que oyebi kaka mamikanda ngo ndenge complikaka biso mais Dieu euh, nous a fait grâce alalai bilai tozwi euh, document. Donc, euh, c'est ça oyo ezalaki euh, esengo na ngai na, na dossier oyo vraiment. Merci en tout cas, c'est très gentil. Nasepeli makasi parce qu'il y a mes deux frères oyo baza na Suède, euh, Demonte Mukonda na Yvon Bigogo. Abi na nga soki ba mikanda to ebimi, soki bakoki kozwa mwana oyo bakende na, na Suède. Ah. J'ai accepté qu'il akoki lokola ne pe kuna. Oui. Bon, nayebi te soki po omoni moto akoloba no pe lelo boye mais e aboutir na yango te. Mais eza déjà ba proposition oyo ba proposer nga po mwana nga akende kotanga na poto. Eloko nazalaki nango important comme tu m'as amené des documents, en tout cas je suis fier. Je ne sais pas quel cadeau nakopesa yo oyo ozanga awa. Oui. C'est bon. Maintenant, dernier point, l'autre fois, euh, je, je vous ai expliqué que euh, ils en a des procédures. Maintenant, le quoi, tu suis bah, document d'une manière officielle que moi, n'a reconnu, moi, n'a adoptif. Maintenant, il faut na ba document na yo tout. Oyo o déclara mwana oyo akota na kati. Oui. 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 Il faut ajouter son, son nom. Oui, il faut ajouter son nom parce que au moment où akozala na ba document officiel kaza mwana na yo mais na na na, na ba livret na ba biloko non aza te. Comme ça là elle peut bénéficier na, comme na, tous les autres. Oui, comme tous les autres héritiers ya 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 ba bien. Ya ba bien na yo. D'accord. Tata oyo naboka. Allô? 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 Allô, c'est qui? C'est vrai? Mokolo nini? Oh! Ce n'est pas possible. Oh. Hmm? C'est quoi? Patra. C'est quoi? Boni. Likambo. Mais c'est Tsakala. Tata malembe yo obelaka. Mais c'est Tsakala. Eh? Mais c'est Tsakala, c'est quoi? Tata yo simba ye te. C'est quoi? Moto ya mokoto simba moto tata oyo azaka. Mauvaise nouvelle? Quelle nouvelle? Eh, malembe tata. Boni. Mais c'est Tsakala, quelle nouvelle? Balongoli yo na mosala? Maman. Ah, bato oyo. Obe pukusu balongolaka bato na mosala bongo. Oh! C'est quoi? La maman. La maman de la fille est décédée. La maman de la fille est décédée. Oh, mais c'est une bonne nouvelle. Décision yango moto anana wana adui tata. Mais oui. Comment c'est une bonne nouvelle? Mais c'est une bonne nouvelle. Adui décision wana. Parce que est achevé mosala onga na bandaki kosala. Azaki dernière personne oyo azaki lokola euh, euh, témoin ya likambo azaki gênant mpe na, na, na dossier oyo. Alongwa na ye te. Lokola akei mama. Eh? Te na jo tuna mpo tata alobi te. Décision yango na jo tuna. Nakoyebisa. Donc ngai na Nakoyebisa mama. Oh alala bai. Oh non. Donc lokola mama ya mwana akufi, dossier esili, donc mwana akomi mwana na yo. Mwana wapi? Tu peux pas accepter. Non, c'est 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 comme ça c'est la vie. Sowa oh, sowa oh, sowa oh, sowa oh. Mais c'est quoi ça? Sowa oh, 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 oh. Mama Marie-Jeanne. moto akufaka boye te. Marie-Jeanne. Ah, likambo nini oyo? Likambo nini oyo? Beyoko yoko. Ah, ah, Nzambe o, mama mona akufi ye ye ye. Mpe mokili ezosepela o, mokili mabe. Yo ozolela solo. Mai ya miso eza te ozolela. Waye mai ya miso bana bana kofina miso. Waye mai ya miso. Esa Mokili no, azolela mabe, solo. mokili mabe, mokili mabe, moto azokufa bato oseka oyo oyo oyo. Ah, Sawa, mama akei, mama akei. Ah, toka Mama, eh. Le quitte là dit. Yo, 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 yo. Ah. Mokili ye, ye, mokili oko keti bobe o. Olongo keti bobe o. Bon, en tout cas, c'est ça moi moi Mokili je oyo mabe, mokili oyo nzoka bozo C'est déjà sepela une bonne liwa ya nouvelle pour moi, je suis déjà content, c'est c'est fini. Je sais pas, c'est c'est quoi. Opesela ngai mbote mama, otiki bana ye, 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 ye. Opesela ngai mbote na bayebake no, no, no. Okotraumatise allez. Allez là-bas. Tikala jamona, tikala Mwana oyo ya yo. jamona, tata, tikala jamona, mama, bebe, mama pati. Mwana oyo. Mama Na- akei. Ah! Ah! moto alati nzambala ti oloba te kitoko moto akufi moto oyo atikalaki na likambo akufi aza Ye te, mabe ye te. aza liloka Ye te. Ndoki, soko ngai nazalaki kolo libota wana oyo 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 ndelelaki kobunda bino na mpulusu e. Maman moko. Bon appétit. Papa sa Omer. Eh, jus de crème. Yo bwani. Aza nzete. Yango oyo ozalaka kizengi, so ozalaka kizengi. Napesa ao. Soki bato libanda na obamba bilo oyo na panzo veneno. Unaweza kufanya kisera kubambulela. Papa sa oyaza. Yazaleki na yo soki asalisi yo je likambo eza wapi? Mama swap, oyaki na 3 verres na boli nini? Na boli ya diamba. Eh, Diamba. Te bana moko babandaki komela diamba basikoyo ntango Ese mafo, mama so mabongo, mabongo ya salite te ke swa mabongo na ye te. Eh, nga naza propre. Esanga nini na kati ofongola ndeni? Nafongola Soki ofongola likolo na kati so Yo fongola te. Na fundo pa papa na fongola ngai na mila. Mama so komela esu te. Na fundo na mwanya eza. Na fundo na fongola na mila. Osali service. Okomela esu. Wana osili yango. Tala. Oyebi le pululu yo kozala parisien. Ozala parisien pululu. Yo soki oke poto bagrace lambi. Nayebi se. Bagrace lambi soki oke poto basi nyonso bakobanda kokufa oyo. Ozalaka bogari mobali kitoko. Ti ofa te eza. Obama so komela ja pamba, omela ja pamba. Verre eza kuna. Bama so mumi ya bavere na biso bali mokoni. So mama ye. Ah, naza motu. Anzete. Nabanda na mama na bino liboso ti. Pululu. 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 Nakoloba e. Lowa. Parisien. Obanda na biso. Parisien. Akende kende poto. Yo pena kizengi parisien osepeli. Nabaya na ote. Longolaka komba kizengi. Yango ezo Bama swap. Bama swap. Pululu moke te. Te. Eh boye. Te. Eh, ololo, oh, tata. Oza parisien. Parisien azalaka na choix tokosilisa mpe nyonso sombe mosusu. Déjà bien servi. Bakisa. Bakisa. Pululu. Bakisa. Pululu. Nga namelaka na nga naliaka na nga biloko nyonso yo moto mpona bilo na moi oliani. Ai. Denda na panga. Kebo yo okosima mpo olenge. Pululu parisien. Refoulé. Nde obi bon baisa. Pesa. Papa so tika na bongo to nyokola mwana bongo. Jean, tosala échange pululu ma. Te te tosala échange. Parisien. Yo so mona na mutesa te. Eh. Ai. Ako balkela oyebi ebi. Parisien. Ekongi na mela. Échange, échange. Parisien. Kopesa ete so Kasi pesa te. Oyo lie deja yango. Mama soki Mama, mama stop. eh? Mama stop. Eh? Okende na boutique mpona okesomba biso bilamba mpe tokende ensemble. Te tokende chambre soki tokenga moko bakosanga. Changer. Eh, nakendaki kokuta mwana wana aza koteka kuna na boutique. Eh, Na changer te. Ochange te. Tala, oyebi na boutique wana ye aza koloba moto ayaka na barevage kuna eza Chanceline Kilombo, leki ya papa Edi Kilombo. Boutique oyo. Mama swap. Papa Edi Ilombo. Kasi leki na ye Chanceline Kilombo azali na Londres. Mama swap. Ah, Papa Edi Ilombo aza na poto. Kasi ayaka na Kinshasa wati. Ye moto asala bato ba epoto. Kasi. Papa Edi Ilombo na yo akomwa. Jiba bwa Edi Ilombo. Kasi leki na ye sikoyo Chancelvi Kilombo. Chancelvi. Ye azali na Ah. poto mwana ncuka na bango mwasi ti. Ah, Chancelvi. Sikoyo ye te moto ayaka na bilamba ndenge olati eloko ya couleur ebele boye ayaki susu nde bamiliti colere. Boutique oyo okendaki oyo omema nasomba bilamba oyo boye. Ye ayebisa Fifi Bolili ndenge okendaka Chine salela mpe pulu bilamba boye aya ina. Oyebi makambo Fifi Bolili alobaki? Alobaki nini? R ya pesi mokongo ayebisa nga bina nga leki no pourquoi bilamba nyonso to oyo asombaka oyo boya kosomba na boutique awa alata yango te. Soni. Nayokaki pululu parisien. Fifi Bolili alobi bongo. Pululu esili pama swaku zonga na place na yo. Kasi lipo Zonga na place na yo pululu mpe sa ekende. Ozongi kuna. Pululu. Ah. Mama oyebi mama oyo aza voisine na biso awa, Arlette Mototo, ye papa azalaka na Londres lobi lere ye aza koloba mbeta alandi ye na nsima. Kasi yo okenda kokomba ti liboso. Kende biso toye tosonga. Mbongo awa mais yo longwa awa oke ti kuna otangi 3 parcelles oke okoma Meta lelo oyebisa awa ezala na mobali moko awa oze swing awa nani Sansen Memba awa. Moto ozala papa Maswako yoki abimi. Pama Swako e pama Swako. Abisika mona ona kabongo asongo. Kabongo kasongo joe. Oyo ayaki Oyo Egypte. Sikoyo natuna bino mibale na vi na ngai nini na vi na ngai olulu yo nde ozanga kutu mwasi akolingaka aza na ye te tika ngai. Nayebisi yo, nayebisi yo. Olimbisi kasi. Nazala na chel na mo a mbosa. Démon. Démon mortel. Ah. Bana sala nini? Mademo mokili. Abendaka be mwa libumbi. Abenda be mwa li. Ah. Ba rêve nanga. Osala malemi malemi. Ah. Ah, madika. Madika mai. Ah, madika mai. Mayo. Anor wana na otala ngona nti. Tala poto. Tande forme lamba. Moteti mo be mo libumbi. Mokoloka makasa rouge à lèvres. Etwa papa mo baola kala. Eh, nana tonto soir ngai. Tonto soir. Tonto partout partout na kota la moucha. La sabine. Eh, moi crime. Nala na crime pendant 2 mois. Abengisi kobe. Beka. Mbebo rose. Ah! Na biso suka. Eh, oui. Allez. Zala ndenge, zala ndenge, zala ndenge, zala ndenge, zala ndenge, zala ndenge. Ah, ya Willy Soba. Yaya mayele, mayele. Yaya mayele, mayele. Yaya, oto nayebi te eloko oluki na vie na ngai nayebi te. Yaya, fala kozwa ata moto ya famille ovandisa ye te. Otikanga na flata mune yaya nalali ponge na biso nalali nalamuki me naondima teke naondima teke nalali ya clem ya kosakana te mbebo mokominga rouge elimbisa ya rapidité ya vertige ndeni sikoyo. Ah, mais est-ce que ça va? Ah, naregrete kaka séjour na ove 2 mois 2 mois tika peti na hotel 2 mois osalika 3 jours apamba si tozala pale. Ah, yebisa mare ni loboko bana eme awa déjà. Donc sango etambo obi yeve bakanti au moins sérieux oyi mpona omoni bapeti bapeti ya mike mike balaka bango quartier awa. Donc nde bamona garçon ya swag, beve ya swag, aotambola na petit na ya swag, vie ya elamba. Basiko bango bulu na bango kake no nde bandoko balaka beve ozozwa bango ngabe ntango na esonga te bazongi mpo mare tobenga mare ni loboko na lodiaka tobenge sikoyo. Yaya, yo moto mayele te yaya. Esalama te makambo oyo osalama mokili esalama te. Omona moto alonga poto akiti na kini azwi mwasi na bana mbala moko azwi na bango poto yango nabengaka ozala ndeke. Yo ndeke mayele te, mayele ebele motu eza aya wili. Yaya, merci beaucoup te. Biloko nokotisaki valise, bilamba na yo eza mobatu yango bien fait te. Bilamba eza ezozela yo. Merci. Mais okosala te ndenge olobaki okotanga na WhatsApp na bino ya lodeyaki bato baliaka na terrain ya na terrain pamere ni wana na lodeyaki na kati ya okosa te. Mere okotanga na WhatsApp otala nasolaka sona. Merci. 2 mois waye, 2 mois petit bayuma babayuma bino bayuma bayuma na étage naotala bino na se bayuma. Bien, très bien, motema nde ekote yo très bien. 26 10 naza na esengo ya kopresente yeyo tikane tout le monde. Nzambe akotuna ye eske mongolo mpe ekokaki po papa alingaka abina na mama sœur Krist alingaka mateya ya pasteur. Moto ozolula apesaka miso punition etalaka ye.